Bien-aimés dans le Seigneur, Zambé na lola mokonzi na biso pe mobikisi Yesu Kristo apambola bino bipai nyonso bozolanda biso bino balandi ya émission Dieu est amour ezali oya bino mosali na Zambé mosali na bino le révérend pasteur Simon Pierre Mbikai mokambi ya etonga Assemblée chrétienne Terre Sainte ndenge bozo mona makomi liboso na bino ezwami na commune ya Lingwala précisément na croisement ya Mushi Basankusu na lisungi na Nzambe na banzete tozokabola lisusu maloba na Nzambe Bible ezali kotalisa biso ete na mikakatano na bango bagangaki epa na Nzambe kolo atindelaki bango liloba ebikisaki bango. Donc, na base te tokomi na tango ya lobiko tango tozali ezali tango Nzambe atindeli yo kisi Nzambe atindeli yo solution na mwa mitune ebele oyo oza na yango bisika ozolanda biso mbaleleki na lisungi na Nzambe tomonaki mama na likambo na mutu ya mingi oyo ezalaki kolobela Dieu est le tout puissant tozali kokoba na même logique mais na ko aborder sous thème où ezali kolobe rien n'est impossible à Dieu. To monaki na psaume 66 que l'Éternel domine éternellement par sa puissance. To monaki que oyo azali na pouvoir, oyo azali na force yende mutu azali kokonza. To monaki na 1 Chronique 29 12 Bible ezotel c'est que na loboko na Nzambe ezali la force et la puissance. Et azali koyesa munene azali kotombola bozwi pe nyonso bana na bato bakoki koluka solo ezali kouta epai na ye et tomonaki ke Nzambe wana azali n'importe quel Nzambe te ya ke okovanda ngumba melaki ke kona chambre na yo ozokanisa ke nde Nzambe tozoloba le tout puissant te Nzambe wana azali représenté na kombo na nkolo Yesu Kristo oyepesamelaki baya mokili mpona tina na lobiko na bango yende azali Nzambe tata oyo alataki nzoto tozobenga Dieu le Fils et azali kovanda na kati na biso na ndenge na molimo santo. Alors totangaki na mukanda na Nzambe azoloba que tout pouvoir m'a été donné à qui na kombo na Yesu dans le ciel et sur la terre. Donc ko décider na lol ezali ko appartenir na Yesu Christ ko décider na se na moy ezali ko appartenir ko revenir na Yesu Christ. Alors tomonaki que Yesu Christ azali Nzambe na bokasi nyonso mais Yesu Christ azali kobika na lola te Yesu Christ azali kobika na mitema ya bayengemeni puisque azoloba ke na kovanda na kati na bino bokozala bana na ngai ya basi pe bokozala bana na ngai mibali ngai na kozala tata na bino soki Nzambe na bokasi nyonso azali kobika na kati na biso seke biso pe sengeli tozala bato na bokasi biso pe sengeli to dominer esengeli to konza esengeli ndengo za wana ma soeur mon frère o konza esprit ya pauvreté o konza biloko ya mokili o dominer likolo na milimo mabe Nzambe na bomoi apambola bino. Alors toyaki komona ke na likanisi na Nzambe ute bandeli na mokili Nzambe asalaki mutu na elilingi na ye tomonaki ke elilingi wana ezali forme ya vie éternelle. Alors elilingi na Nzambe ezalaki pe forme ya kodominer totangaki na Genèse chapitre 1er Nzambe azoloba ke faisons l'homme à notre image qu'il domine sur le bétail sur les oiseaux o ezali kopimbo likolo na bambisi likolo na banzete likolo na biloko nyonso. Donc c'est ça la volonté de Dieu ezali akeyo mutu ozolanda ngai o dominer likolo na mari de nuit o dominer likolo na musuni ya kolia o dominer likolo na masangu o dominer likolo na milima be o dominer na se na moi o dominer likolo na mokili lero tozoloba mokili tozomona baya mokili bato baza na Saint Esprit te volonté na Nzambe ezali ake yo o dominer likolo na bato wana spirituellement. Alors muke toyaki komona nguya na Nzambe ndenge se manifestaki na bomo ya Marie azali kokende mbangu poto ya kokota na mama na likambo na biso ya lelo rien n'est impossible à Dieu
mais osenga moi récapitulation pour ozala na idée clé puisque yo okoza lolandi biso ou bien ozolanda biso po na mbala ya liboso yo pe muto landaki biso mbaleleki ekosunga yo pe ekomatisa kondima na yo tomonaki ke nzambe na bonzambe na ye azali kosala na bato ya lingi na bango pe na tango ya lingi. C'est ça Dieu. Alors nzambe asepelaki na elenge mwasi moko na kombo na Marie oyo azalaki na village ya Nazareth na mboka ya Galilée. Bible ezolobaka atindaki motindami na ye ange Gabriel. Nzambe amonanaka te. Ya soki muto alakisi yo ketala nzambe ye oyo ndeko na ngai eza lokuta. Dieu est esprit et vie. Alors nzambe atindaki ange akendaki bisika ya muto ya trouvaki grâce epa na nzambe. Tomonaki ke elema ya liboso oyo ezali kosala ke mwana nzambe abika nguya na nzambe na bomoi na ye, c'est le fait d'avoir d'abord premièrement trouvé grâce devant Dieu. Soki muto trouvé grâce liboso na nzambe, muto yazali na 1000 chances ya kobika puissance na nzambe. Muto koki kobika puissance na nzambe koyeba que Dieu est le tout puissant te soki nanu a trouvé grâce liboso na nzambe te. Lobiko na biso ezali na nzela na ngolu. Bible ezoloba que la grâce de Dieu source de salut pour tous les hommes. Donc lobiko ezali d'abord caché na kati na ngolu o tozali kokutana na yango liboso na nzambe. Engolu o tozali kolobela o ezali boyei na nkolo Christ na se na moi. Ezali molimo santo azali ko evre na kati na église puisque yenda azali porteur ya grâce. Wana ezali penza mama na likambo na biso te. Mena kokendaka molo tozali kokabola mo connaissance muke. Kolo apambola bino, mes bien-aimés dans le Seigneur, ba numéro ezali affiché na C. Tous les deux numéros, il y a Vodacom, tout comme il y a RTL. Alors, mes bien-aimés dans le Seigneur, to monaki ke ange akendaki atikaki bato na misolo. Akendaki atikaki Joseph, mais akendaki na bisika ya muto atrouvaki ngolu epa na Nzambe. To monaki ke soko trouver ngolu epa na Nzambe, peu importe bisiko zali ko bikel. Zamba koya koluka yo bisika wana. Le vrai problème est de désirer grâce na Nzambe. Nzambe ata ozana ndako eza na mulile eza na courante ezokota mai ndenge vule uta konoka me yo biloko nyonso edindi. Ange na Nzambe akobimela yo na butu na lelo. Soko trouver grâce liboso na Nzambe. Nazo linga d'ailleurs que yo muto zolanda ngai. O trouver grâce liboso na Nzambe. Liloboy eza la message mobimba kolo atindeli yo. Alors Bible ezoloba ka pesa ki yembota lobi salut. Oya kutani na ngolu liboso na Nzambe. Mbote ya boye elekelaki elenge mwasi. Pona koyeba ke nga na trouver grâce liboso na Nzambe wapi na village. Awa na Kinzamvwete. Na trouver grâce liboso na Nzambe. Batebele baliyaka Nzambe na eloko bango bazali. Batebele baliyaka Nzambe na mitema ya bato. Mutoko ya koluka yote na moma oza na pasi. Ezali lolenge moko na Nzambe te. Nzambe mokeli na mutu ayebi valeur na mutu. Nzambe lukaka mutu même soki aza bolumbu azangelamba. Nzambe lukaka mutu même soki aza na musala te. Nzambe zo luka yo na malueka azui yo okomi kokutana na mikonzi ya mboka bazo tia elongi na yo na ba journaux. C'est ça l'éternel Dieu. Donc Nzambe azandenge moko na mutu te. Alors koya kokosa na te na lolenge na yo ya komonela Nzambe na bokasi nyonso. Bible ezoloba ke lolenge na mboto elekelaki ndeko mwasi Marie. Ange ayebisie kobanga te. La première des choses to monaki. Muto a trouvé grâce liboso na Nzambe. Azali muto il faut bannir kobanga. Zamba zo bimela Abraham azo yebisa ye. Abraham ne crains point. Je suis ton bouclier. Parce que Nzamba ponaki Abraham na Ur na Chaldée. Na kati na libota na ye Nzamba bimisie pona komema ye na kati na Palestine. Alors, choix na Nzambe likolo na ye de grâce à Abraham a trouvé liboso na Nzambe. Wezo sala que d'abord il fallait Abraham à bannir crainte. Donc mutu Nzamba poni azali mutu akobanga stérilité te. Azali mutu akobanga eloko moko te. Puisque déjà kopona Nzamba poni yo c'est la meilleure des choses que tu possèdes. Sois béni bisiko zolanda ngai. Soyez béni bisika bozolanda ngai. Bino bato bozolanda ngai papa mama na bana. Nzambe na bomoi apambola bino. Pe basel na Nzambe bozolanda ngai. Obokomela kanga tango inso na WhatsApp. Que mon Dieu vous bénisse. Alors Bible ezoloba ke ange abandisi ko kopesa message. Tango Nzambe atinda ka motinda mina ye atinda ka ye na message. Dieu n'envoie pas une personne et pas na batu sans message.
oza prophète oye oza na message nini, oza pasteur zamba bengelio neteni nini, message nini zamba pesio. C'est très important. Ya yo message eza ya ba offrande, ya yo message eza nini. Bible ezoloba ke anja bandi koyebisa ye alobi yo trouver grâce na misu na Nzambe nauti koyebiso ke longola kobanga. Alors okokumba zemi okobota mwana mobali, molimu na Nzambe akozipa yo na elilingi na ye. Alors nguya we kozala na kati na elilingi ya Molimo Santo ekokumbisa yo zemi. Bokasi na Nzambe tozali komonela yango a partir ya Saint-Esprit oyo azali kocouvrir biso pe oyo azali kohabite na kati na biso. Paul azobisa Timothée alobi ne sois pas timide mon fils, car l'esprit que nous avons reçu n'est pas un esprit de timidité mais un esprit de force. Eloko ezali ko manifester puissance na Nzambe na kati na moyenge mene ezali présence ya Saint-Esprit. Puisque Bible ezoloba que Dieu opère tout par son esprit. Okoki ko vivre nguya na Nzambe na kati na kindokite. Pour vivre puissance na Nzambe esengeli ozala na Saint-Esprit. Ce n'est pas avec la magie ndoko ya ko vivre puissance na Nzambe. Eza na pete na nzoloka te. Wana eza biloko ya pamba. Nguya na Nzambe ezali ko se manifester à partir ya mulimu na Nzambe. Kolo pambola yo. Tozo kende muke muke, bien-aimé dans le Seigneur. Alors, Bible ezoloba ke Marie abandi ko présenter ba incapacité na ye. Abandi ko ebisa motinda mi na Nzambe. Alobi likambozo lobeza somo. Puisque ngai nazana no elenge, nazape fiancé nan babalinga ite. Muto fiancé ngai pe Joseph aza mosali mabaye. Nan to vandi esika mokote d'autres nan no peste. Na kokumba zemi ndenge nini. Nguya na Nzambe zali ko se manifester au-delà na loi ya nature. Natalisa kionde ko selon loi ya nature okobika te, puisque diabète ezali maladie incurable, sida ezali maladie incurable. Selon loi ya nature okobota te, puisque so komi déjà na ba 50 quelque. Selon loi ya nature, selon libota na bino batu balekisaka 70 ans d'âge te. Malgré ozo sale la Nzambe me bitumba ne se kangio, puisque déjà cancer ekomi kolia yo. Siko nguya na Nzambe zo ya ko se manifester sikoyo au-delà na ba capacité na biso. Na obiso tozozela. Donc selon Marie et selon la science, il fallait que moi se kutana na mobali po abota. Mais là où la puissance de Dieu se manifeste, Marie pouvait concevoir sans kokutana na mobali, sans kosangisa nzoto na mobali. C'est ça la puissance de Dieu. Alors, ange azo ebisa lobi okobota, rien n'est impossible à Dieu. Bisiko toza lelo tokoya kokoma wana. Tika Nzambe na ngai ya pambola bino. Nzambe ya mabele santu ya terre sainte. Nzambe na ngai ya kanisela yo mama. Ozo landanga ozo ebate même lobi okolia nini. Lelo la lelilip. Nzamba za Nzambe na bokasi nyonso. Kolo azo sunga yo. Nyonso eza bloqué. Lilobo ezo fongola yango. Alors, Bible ezoloba ke ange abeteli lisolo. Ebise mais ta parente Elisabeth. Lelo nazo linga tobeta pe mo crochet muke bisika wana. Awo yo zo kamo. Ke yo ko kumba zemite. Okola nan babali yote. Mais mulimu na Nzambe o nazo betela yo lisolo. O yati ndingai puisque Gabriel ayebaki Nzambe. Gabriel azalaki messager na Nzambe. De temps à autre Nzambe azalaki kotinda ye. Ayebaki ke liloba na Nzambe bimaka pamba te. Sans que sala musala o ebimeli na Esaïe 55 verset 10 à 11. Azoloba ke liloba na ngai za lokola mvula. Soki enoki kwa rose mabele ko fertiliser yango ekobimisa biloko ebatami na kati. La parole de Dieu quand elle vient, même soko zalaki akokauka, même soko kokai kobota te, liloba na Nzambe zali kobongisa yo, ezobongisa michopo esepolaki. Ezo bongisa ba cellule ezalaki déjà menacé. Liloba na Nzambe ezali ko rendre yo fertile. Ezali ko peso capacité ya kobotisa pe ezali ko bimisa grâce na Nzambe. We batamaki na kati na yo. C'est ça la parole de Dieu. Alors ange ayebisi alobi ta parente Elisabeth, celle qui autrefois babenga qui est stérile, awa tozolo baza déjà na mukumba ya 6 mois kaka na nguya na Nzambe oyo. Maria yoke lobi, oh, ngai
na trouvé grâce na misu na Nzambe na kokumba zemi. Mais Elisabeth pe asa komi déjà na zemi. Mbaleleki na talisaki ondeko. Awa Nzambe azolobela yo. Eza na batu basi bakumbi zemi ya misolo. Zemi ya musala. Eza na batu déjà makambo na bango ese avancé. À partir ya nguya na Nzambe. Dieu le tout-puissant. Kokanisa teke yo za mutu ya liboso Nzambe azolobela na etando ike. Ya ke Nzambe akobikisa. Oza mutu ya yambote. Nzambe sa bandi kobikisa même na libota na yo. Même na église na bino. Na assemblée bisiko sambelaka. Nzambe sa bandi ko sala. Olandaka ba témoignage ya batu te. Nzambe zo salela yo pe. Alors, likambu ya Elisabeth ezo bimao. Pona kosukisa na Marie ke oyo Nzambe alobi ekolata nzoto. Ange azo ebisa lobi rien n'est impossible à Dieu. Nzambe azali capable na nyonso puisque Nzambe aza na nguya nyonso na lol pe na se na mokili. Même na se na mabango eza na se na mai. Mais Elisabeth akomaki na ko concevoir ndenge nini. Ka moi point muke onazo linga to fongola. On te a clôturer message na biso. Soki oko benga na plus 243 82 141 32 53 ou plus 243 997 160 118. Au pesi requête na yo tokokoma yango. Entre temps tozali ko passer message. Bible zoloba ke Elisabeth azalaki race ya Aaron, azalaki descendant, azalaki mwana ya Aaron. Azalaki na race ya ba sacrificateur. Azalaki mwasi ya sacrificateur Zacharie. Ya classe ya Abia. Bible zoloba na Luc 1 à partir ya verset 5 ke bandeko nyonso bazalaki juste liboso na Nzambe. Mwasi na mobali bazalaki juste. Tozali komona moko na ba element wezo sala ke nguya na Nzambe monisama na bomo ya mutu. Ke nyonso ezalaki impossible selon bato comme possible selon Nzambe. Na vie na yo. Élément liboso tomoni na bomo ya Marie, elle avait trouvé grâce devant le Seigneur. Mais élément ya mibale tozali koya komona yango na bomo ya Elisabeth oyo ange azopesa ndakisa na ye et pas na Marie ke ya sa kumbi déjà zemia ya 6 mois. Élément nini we salaki ke Elisabeth abika nguya na Nzambe. We salaki impossible comme possible. Bible zoloba ke bandeko mibale babalana ki bango nyonso bazalaki race ya ba sacrificateur. Dieu a fait de nous un royaume de sacrificateurs. Pona kobika nguya na Nzambe, il faut koyeba ke ozo composer pe na nani. Tu composes avec qui? Bible zoloba ke même la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas? Même na alliance politique, il y a possibilité que Moutouazan na volonté à kobongisa makambo a échoué s'il compose avec les gens qui s'opposent à sa vision. Obaza na même idéologie na yété. Moi je ne suis pas un politicien, mais je prêche la parole de Dieu. Alors, Bible zoloba ke bandeko bazala ki bango nyonso race ya ba sacrificateur. Elisabeth na Zacharie. Mais bazala ki kaka race ya ba sacrificateur pambate. Bazala ki pe juste. Bazala ki observer commandement na Nzambe. Pe bazala ki banga Nzambe. C'est qu'il y a des sacrificateurs injustes. Il y a des sacrificateurs qui n'observent pas les commandements de Dieu. Azomi tout tol kaka po aza pasteur. Atu bazo pese limemia po asabi milibumu azana malette. Partout azoleka bazo benge pai. Avant matana cher bakokumisa ye babeteliye maboko. Ndewe komi ko intéressé. Mais ya kobanga Nzambe. Ya ko observer commandement na Nzambe, ya kozala juste na motema. Wana zo intéressé yote. Kaka ya ko komana Facebook big prophet. Ndezo intéressé yo. Na ko senga batu mabonza. Lilobo esimba yo mutu na Nzambe zo landanga yi. Repens-toi. Alors, Bible zo ke bandeko bazala ki juste. Justice kosala kenguya na Nzambe monisama na vie na yo. Même ce qui situation na yo e umeli. Même ce qui ka na yo eza compliqué. Ah, lokola bazala ki juste, Bible ezali koya ko évoquer ka moko ya mutu ya mingi. Ezoloba ke bango nyonso bazala ki bana na Nzambe, basali na Nzambe, race ya Abraham, ya Aaron, mais mwasi nda azala ki stérile.
Zacharie azalaki stérilité. Problème ya stérilité azalaki epa ya Elisabeth. Donc, ça peut arriver que moutoko zala juste, mais azana problème ya finance. Azana problème ya musala. Et ceux qui moutozo traversé ba période difficile, les linko lobete kazana zambete. Parce que les lots ba faux prophète na ba faux pasteur ba déformer makambu na Zambé. Les gens se focalisent plus sur les biens pour na kovimbisa mabumu na bango. Mais évangile ya solo bato bazo linga ko étouffer yango. Awe Bible zolo ba ke bandeko bazalaki ba yengemeni. Mais Elisabeth azalaki stérile. Ceux qui moi si azo bota te linko lobete kazana kindoki. Mobali soki azana musala te linko lobete ke nzamba azana ye. Ou bien pasteur soki azana mubole linko lobete kazana onction te. Pona koyeba ke muto azana onction, il faut kazala na ba jeep. Non mais ça c'est faux. Biloko ya mokili même Satan apesa ka yango. Ba vedite nyonso bazana ngo bazana Saint-Esprit te. Ça c'est faux. Dès qu'on a zo linga ke yo mutozi occasion ko ka liloboyo, zamba bikisa yo pe mayele na yo ezala renouveler. Mayele na yo ezala renouveler. Bible ezoloba que c'est Elisabeth qui était stérile. Pendant qu'Elisabeth était stérile, mais Elisabeth craignait Dieu. Mukanda na Zambé ezoloba que ne souffrait pas comme des malfaiteurs ou s'ingérant dans les affaires d'autrui. Mais ekoza les sengomingi soki bozo mona pasi lokola bayenge men. Ya yo stérilité za ya nini libata bato yibaki? Ya yo stérilité ya yo pasi uti wapi? Ozwaki eloko wa mutu na musala ko selaki mutu likambwe pas DG. Tala ya yo place souffrance uti. Lelo sapato se chezolo likolo boy. Oyebi côté pasi na yo uti. Mais ya Elisabeth ayebaki côté utakite. Elisabeth azalaki moyengemeni pe mobali na ya azalaki moyengemeni. Zacharie azalaki occultiste te kakanga ki kobote ya Elisabeth. A Bible ezoloba ke Zacharie azalaki kosalela Nzambe musala na tour na ye. Azalaki kosalela Nzambe musala. Ko umela ya pasi na yo ekoki kozongisa yo simate na likambu na Nzambe. Dans Ephésiens 6, Bible est que portez comme chaussures les ailes que donne l'évangile de paix. Zele ezali munduki ya molimu. Tokoya komona yango. Tokoya kozongela yango ndeko moningami. Oye sengeli mu Kristu nyonso alata. Puisque nanzela ya bayengemeni ba epine ezali. Ba nzube ezali. Ba sete ezali. Satan akobwakela yo ba piège. Mais il faut la zéler pour que o avancer. Oya kobika nguya na Nzambe. Si tu n'es pas zélé, tu ne vivras pas la puissance de Dieu. Tu ne vas pas palper la puissance du Saint-Esprit. Bible ezoloba que Elisabeth et Zacharie, bazalaki déjà avancé en âge. Ba umelaki na kaya stérilité, ba nuni. Mais bazalaki toujours ko banga Nzambe et puis Zacharie azalaki toujours ko salela Nzambe musal. Servante de l'Éternel, serviteur du Dieu tout-puissant. Yo muto saleli Nzambe musala bambule belé. Quand na yo ezali compliqué, Zamba tindinga na ebisa yo, koloazo sunga yo. Dieu est fidèle. Bible ezoloba que même si nous demeurons infidèles, lui il demeure fidèle. Lui il demeure fidèle. Alors Zacharie azala kosala. Ayeba kite mukolo ya visitation na ye. Makambo ezali ya lobi, etali Nzambe, lelo nde ezali ya biso. Yo salela Nzambe musala. Yo banga Nzambe. Mikaba na prière. Luka Nzambe. Tambola na boyengemeni. Ato moni batu mususu. Bazozo biloko na mokili me bazo bika na désordre. Tala bango na miso. Nzambe nde muto ayebi lobi. Oyo zomona lobi atelemi ngui. Lobi okomona sa selemuki. Akomi na se. Craignons Dieu, mes bien-aimés dans le Seigneur. Je m'adresse à l'église corps du Christ. Alors, Bible ezoloba ke ange ye kobimela Zacharie. Kaka ange moko ange nano akufite ange aza esprit. Gabriel sazali lelo abimela yo pe. Zamba tinda ye na direction andako na yo. Ange abimeli Zacharie pendant que batu bazo sambeli. Ange azo yebisa Zacharie alobi mutu na Nzambe mabondeli na yo ekomi epa na Nzambe. Dozo mona ke Zacharie azalaki d'abord sacrificateur. Mwasi na ye mwana ya Aaron. Bango mibale bazalaki bayengemeni. Et 2, 3, Zacharie priait.
Zacharie priait. Okozala ozotambola na sanctification. Mais okobika nguya na nzambe te sokoza na une vie de prière permanente te. Prière ezali pe munduki na nzambe. Soko tangi kaka na Ephésiens 6 là on parle des arbres spirituels de Dieu. Bible ezoloba que faites toutes sortes de prières. Verset 18. Veillez à cela avec une entière persévérance. Même que le Jésus-Christ pendant les jours de sa chair assemblé qui na Gethsemane. Azo ebisa nzamba lobi papa s'il est possible longola likamo liboso na ngai. Mais comme il priait, Bible les autres nzamba tindela ki ange eko fortifier ye. Leur ange a fortifié ye a bandi ko sambela lobi papa toutefois que ta volonté soit faite. Prière ko sala ke o longa même mon mekam o kota na kati na mokan na nzambe. Et leur a celle-ci prière à lobi maintenant nazo affronter prince de ce monde car il n'y a rien de lui à moi. Victoire Jésus azwa ki yango pamba te. Jésus azala ki juste juge. Pe azala ki mutu ya mabondeli. Osa déjà moyenge menyoso longe impudicité ndeko matisa vie de prière cancer eli mwana nzoto na yo. Telema na prière mama tika bolembu. Pourquoi ozongisima? Dieu est le tout puissant. Rien n'est impossible à Dieu, mais il y a de préalables. Lelo batu bakomi ko s'appuyer mingi na offrande ezali mabete, mais offrande ya yambo ezali nzoto na yo neta ya sainteté. Kolo pambola yo. Nana zolu ko offrande yaka nango, mais avant oya na offrande bandana na kobanga nzambe. Banga nzambe ndeko. Koya ko kanise ko offrande zo remplacer sanctification te. Hein ndeko pasteur aussi si ba protocole nyos. Eza malamu te. Ndeko Bible zoloba ke na moment azalai kosala musala. Nde ange azo ebise ba mbondeli na yo ekomi pa na nzambe. Est-ce que Zacharia bandaki kosambela jour oyo? D'ailleurs Zacharia azalaki na hôtel ya parfum. Batu bazalaki kosambela libanda. Ya azalaki kosala musala na tour na ye. Mais Zacharie asa sambelaki. Mais moi je me pose la question, oyo azalaki stérile ezali Elisabeth. Mais pourquoi Bible ezoloba ke mabondeli ya Zacharie ekomi epa na Nzambe? C'est que Zacharie priait pour sa femme. Zacharie alobaki teke na kende kosala ekobo puisque Elisabeth azobota te. Na lukabasi mususu puisque ngai te mutu naza na problème ya stérilité ezali Elisabeth. Bana na Nzambe o babalani esengeli batambola selon pensée na Nzambe. Soki likama problème ezali pas partenaire na yo ya mwasi soutenir ye. Kozanga kobota ya mwasi epesi yo nzela ne kobote papa. Zambo buno bozo sambela ezali Nzambe na nguya nyos. Oya botisaki Elisabeth de oya kobotisa pe mwasi na yo. Ye kole kosambela po na mwasi na yo. Même Isaac, Bible zoloba que Isaac invoqua l'Éternel pour sa femme Rebecca. Mais ce n'était pas Isaac qui était stérile, c'était Rebecca. Yozu problème au tcheli kolona moi si pourquoi. Mais papa zana problème nandaku. Hémorroïde cassé ye Congo. Mais prie pour papa. Et pourquoi Zumi Kumbo Tcheli Kolona ye? Zamba zan zambe na bokasi nyonso. Zambo bino bondimelo bokende la kan église. Mikolo nyonso. Koluka ye obobele la kana butu. Azana kapasité a kobikisa papa sambel. Awa zamba zo ya nola na losambo ya Zacharie po na mwasi na ye. Nani alobi ke prière il faut ka mama sambele la mobile. Papa ko sambele la mama te. Tala ndenge batu mingi bazali ko etufe nguya na Nzambe na bomo ina bango pe na mabota na bango. Na kozanga koyeba ba principe na Nzambe. Rien n'est impossible à Dieu. Luc 1,37. Dieu est le tout-puissant. El Shaddai omnipotent. Mais le lengeni no kobika nguya na Nzambe. Okobika yango lo lengeni.
Puisque Marie a trouvé qui grâce liboso na Nzambe. Elisabeth était juste, bien qu'avancée en âge. Mobali na ye pe azalaki juste, toi tu composes avec lui. Pe azalaki ko persévérer na kati na kosalela Nzambe. Yo pesaki offrande mbala moko l'église. Deuxième fois, les romoni ke diabète ke ite o kati o bandi kotonga pasteur. Omoni ndenge diable azui yo na filé na ye. Or, Bible, celui qui persévérera jusqu'à la fin sauvera son âme. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, nous avançons. Que Dieu vous bénisse. 082 141 32 53 09 97 160 118. Lelo tozali kolobela likambu na mutu ya mingi o tozali ko clôturer nango message na biso. Rien n'est impossible à Dieu. Tozali na Marc 9 verset 14 à 24. Tokotanga même jusqu'à 27. Bisiko yozali okotanga yango. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. La Bible dit, lorsqu'ils furent arrivés près des disciples, ils virent autour d'eux une grande foule et des scribes qui discutaient avec eux. Dès que la foule vit Jésus, elle fut surprise et accourut pour les saluer. Il leur demanda, sur quoi discutez-vous avec eux? Et un homme de la foule lui répondit, Maître, j'ai amené auprès de toi mon fils, qui est possédé d'un esprit muet. En quelque lieu qu'il le saisisse, il les jette par terre. L'enfant écume, grince des dents et devient tout raide. Je priais tes disciples de chasser l'esprit, et ils n'ont pas pu. Race incrédule, leur dit Jésus, jusqu'à quand serai-je avec vous? Jusqu'à quand vous supporterai-je? Amenez-les-moi, amenez-les-moi. On les lui amena. Et aussitôt que l'enfant vit Jésus, l'esprit l'agita avec violence. Il tomba par terre et se roulait en écumant. Jésus demanda au Père, combien y a-t-il de temps que cela lui arrive? Depuis son enfance, répondit-il. Et souvent l'esprit l'a jeté dans le feu et dans l'eau pour le faire périr. Mais si tu peux quelque chose, viens à notre secours. Aie compassion de nous. Jésus lui dit, si tu peux, tout est possible à celui qui croit. Aussitôt le père de l'enfant s'écria, je crois, viens au secours de mon incrédulité. Jésus, voyant accourir les gens, la foule, menaça l'esprit impur et lui dit, esprit muet et sourd, je te l'ordonne, sors de cet enfant et n'y rentre plus. Est-il sorti en poussant des cris et en l'agitant avec une grande violence? L'enfant devint comme mort, de sorte que plusieurs disaient qu'il était mort. Mais Jésus, l'ayant pris par la main, le fit lever et il se tint debout. Quand Jésus fut entré dans la maison, ses disciples lui demandèrent en particulier, pourquoi n'avons-nous pu chasser cet esprit? Il leur dit, cette espèce-là ne peut sortir que par la prière. Toketina verset 29. Zambe na lola apambo la bino. Isika nyonso bozo landa biso. Webi programme ya mayanga ni na biso. Ezali dimanche de 7h30 à 9h30. Na mushi basankus na commune ya Lingwala. Et chaque jour du lundi au vendredi, tozawana de 17h30 à 19h30. Ba numéro ezali affiché na se. Émission na bino Dieu est amour. Zamba za bolingo. Kolo pambo la bino bandeko baningami kati na nkolo Yesu Kristo. Mukanda to uti kotanga. Mukanda na mutu ya mingi. Na wetali bokasi na Nzambe. Lolenge koki ko se manifester na bomoi na mutu. Puisque batu mingi ba mituna ka mutuna na landaka ba témoignage na télévision. Na yokaka Nzamba saliboy. Nzamba saliboy. Na tanga kayango ana bota mais pona nini yangaika ezozo solution te. Moussel Nzamba zote ya na télévision azoloba que Dieu est le tout puissant. Mais pourquoi moi je ne vis pas ça? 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 Pourquoi moi je ne vis pas
likolo na ba élément touti ko bakisa tozo pesa mususu wezeli lisolo ya kolo na bisu Yesu Christ nganga nelonga mobundi molongi zambe ya maboko milai zambe ya makoki mazanga ndelo sukisa tembe ya baya mokili kweisa bilombe Bible zoloba ke azalaki na ba disciple na ye me ayaki kotika bango azwi misatu na kati na bango ake na bango na ngomba ya transfiguration bisika Moïse abimaki na Eli bandeko basambelaki kuna elongo na kolo Yesu Christ yo mutozo négliger vie de prière ozoloba ke Dieu sait tout non. Suis un bel exemple de notre merveilleux roi Jésus-Christ de Nazareth. Il priait tout temps et il opérait des signes de prodige la journée. Prière ezali na mutuye mingi na bomo ya mwana Nzambe. Soko moni mutu azo sambela penza te me azo sala makambo wana zanganga. Zambe ye moko na mikolone ya nzoto azalaki ko sambela mingi. Pona ko benga na ba demo na moi. Oyo azo sambela te kako kwisa batu landele pete wana eza pete nini. A Bible ezoloba boye. Na moment Jésus aza na ngomba azo sambela. Bande comme susu batikalaki na ase. Ba disciple lokola ba oyo ba mataki na ngomba. Disciple azali moyekoli. Soko moni maître mati na ngomba pona ko sambela. Yozo tikala na se pourquoi. Batu mususu bazanzambaza na bisika prière. Mais ya tikali ne sika damu. Mais azo luka bilembo na Nzambe accompagner ye. Et ko accompagner yo ndenge nini? Alors Bible ezoloba ke papa moko azalaki na mwana na ye. Oyo azalaki posséder na milimo mabe. Milimo mabe ko posséder mwana muke et ko posséder mukolo. Et ko posséder mwasi et ko posséder mobali. Na oya yonda milimo mabe posséder nani? Et ko zala pe posséder yo moko. Lilobo efongo la mayele na yo. Kolo Yesu Christ abikisa yo. Et bien aimé dans le Seigneur, Bible ezoloba ke papo ya yoka kisango na kolo Yesu Christ. Ke wana zali mobikisi na batu. Azotika bokono na tembete. Ndenge yo pozo yoka yango. Ndenge papo ya yokaki. Bible ezoloba ke papa zui mokano ya kokende koluka Jésus. Nzambe balukaka yende kotika lofundu. Atoza député oza ministre luka Nzambe. Okotika lana costume na kati diabete ezali. Neti ya général ya basyrien. Luka kolo Yesu Christ abikisa yo. Tika lofundu ya pamba. Bible ezoloba ke papa tamboli na makanisi yake akende kokutana na Yesu. Mais azalaki kokutana na Yesu wapi? Bisika bayekoli na ye bazalaki. Le Ramoni Barthélemy amoni André
Papa comprendre que batouana batambola kana Jésus. C'est que ceux qui n'ont comme bisika bazali. Mwana nanga ko biksam. Yos bayebi ko tambola kana Yesu. Bible na lipeka mikolo nyonso. Tango bakoya na problème. Bakozo solution bien bakozo moto. Batu baye ko luka Jésus epa na yo. Mobiki sina batu. Okomi ko pesa bango ba kaleson na ba mouchoir. Zo kaleson ke ndeko la to ko bota. Omoni? Omonde ngo komi ko okisa kombo na Nzambe soni. Bible zolo ba keler papa komi akuti Yesu te. Bande ko ebele baza bongo. Aza apôtre bishop. Meler batu bazo ya pona koluka lobiko. Lokola ya aza apôtre bishop archipape. C'est kazana Jésus. Ce qui toko mbisika azali toko bikisam. Oh Seigneur. Bazo ya bazo kuta Jésus azate. Etikali kaka titre ya pamba. Archevêque, archipape, archipop. Bazo ya kuta kaka titre ya pamba. Ya ki pasteur. Jésus azali susu bisika wana te. Bisika Jésus azali yeba na kana bilembo. Kolo pambola yo ma sœur mon frère. Yo mutozana Jésus batelaye. Atozo tambola makolongul. La chose la plus précieuse que nous possédons en tant qu'enfants de Dieu, c'est le Saint-Esprit de Dieu. Et tout ce que nous pouvons désirer, c'est la présence de Jésus en nous. Que Dieu vous bénisse. Et bien aimé dans le Seigneur, papa Zalaki déçu du fait qu'aïe koluka Jésus bisika ba André baza me akuti Jésus te. Le loba na Nzambe bele baza déçu puisque bazo kota na banda ku na Nzambe croyant que bakokuta Yesu kuna bake kokuta bato bazo botola bato ba chance bazo sacrifier bandim. Le loba pasteur bakomi kolia bandimi communiquer zo pesa matin église likambu ya kokamwa. Batu baye koluka Yesu bazo ya kokutana na makamba. Papa pasteur osali boepo na nini? Zongela Nzambe. Oza mobateli na mpate. Les représentants bango lobi mwana na ngai. Asimba mi na mulima be. Azoloba te. Mulima be moko ekangi maloba ya mutu. Ezo sala peke mutu ozo yoka te. Kaka mulima be moko wana. Wana ezali parenthèse. Mais soki ekangi ye ezali kobwaka ye na moto. Ezo bamba ye na mabele. Ezo bwaka ye na mai. Pona kobomisa ye. Esprit impur moko ya mari de nuit, ya femme de nuit. Eko kanga maloba ya mutu. Eko kanga matoi. Donc c'est-à-dire que bozo pesa mwana toli me azo yoka te. Ozo pesa mobali toli me azo yoka te. Eko kanga mukongo. Eko kanga finance. E mulima beso ke simbi mutu. Eko kwe isaye. C'est-à-dire que zo kwe isaye na moto ya impudicité. Ezo kwe isaye na ma ya kimoyibi. Objectif eza ya koboma mutu. Ndewe ezalaki kaya ndekoyo.
mulima bezala ko kangaye ya sur miwe e komisie sur miwe ezokwa ise na moto na mai na mabele pona ko bomisa ye zamba zanzambe na bokasi nyonso so ko Yesu Kristo yaka na mokilite na yebite mais lokumu ezonge pa na Nzambe puisque ko Yesu Kristo aza na kati na biso. La Bible est le babou, mais bien aimé dans le Seigneur. Leur papa y a tel ici bango problème. Bande ko bandi ko benga na mulima be. Ba benga ni mulima be. Batoki. Mulima be zo kendete. Mulima be ko benga na ngo ndenge nini oza na Yesu te. Po mulima be to sa yo ifozala na ko Yesu Kristo. Ebele lelo mulima be zo to sa bango lisusu te zali absence ya Jésus. Mais écoutez, Bible zolo baboy. Jésus abandi ko kitana ngomba moni fuli ya batu. Amoni ba pharisien ba scribe bazo discuter na basali na Nzambe. Mutu na Nzambe sika na yo eza na prière, eza na ba discussion inutile te. Tika discussion ya ke songolo pakala, ba débat wana eza na tina moko te. Mutu na Nzambe sala musala na Nzambe tika ba débat politique. Okomi ko discuter na ba pharisien. Milima bezo to sa yote me yozo sala débat na ba scribe. Oh là. Bible zolo que Jésus l'air batu ba moni Jésus batu ba kimimbangu pona ko kende ko pese mbote. Même yo pe kimambangu pona ko ya na makolo na ko Yesu Kristo. L'air ba ye ko lo tuni bango alobi nini. Pourquoi makambo yo bilobela? Moko na kati na bango oya yaki na mwana nda fongoli bibebo pona koloba muto yaza na problème nda yebisaka Nzambe likambo soko moni muto zoloba te seka za na problème te yo muto za na problème ndeko fongole munoko solola na Nzambe sambela Bible zolo ba kaibisi alobi na ye na mwana na ngai ye papa ye koli ba bengani ye milima be eza na kati na yete ngai Jésus alobi boye la ngai mwana Bible zolo ba que venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués je vous donnerai du repos. Jésus a vendu à zozela kana yo ya kana yo e pa na ko Yesu Kristo l'air ba komi na mwana Bible zolo que l'air mwana moni Jésus milima be bambie na se par moment présence na ko Yesu Kristo makambo ezali ko s'intensifier mais ezali ko s'intensifier pour na ko boma yote c'est pour faire éclater la gloire de Dieu. Bible zolo que boaki mwana na se l'air mwana ke na se Jésus a tuni papa na ya lobi e bandit depuis est-ce que Jésus ne savait pas que moi no kana ye bandaki depuis bo mwana alinga kiatalisa na biso batu ya ba génération ezali koya que likambo ezala muto botami nango ezale kangele na kimukolo. Jésus-Christ est la solution par excellence. Rien n'est impossible à Dieu. Ezala maladie en botam, ezala maladie à kimukolo zambe na bomoy kolo Yesu Christ azobikisa yango. Papa ya mwana lobi ke ezali depuis mbotama na ye. Mais soki okoya kosunga biso yokele biso mawa obikisa ye. Jésus le dit si tu peux. Oh. Tout est possible à celui qui croit. So qu'on dit melingai kengai na ko bikisa ye azobika comment zo lobeke soki okoki même yope pourquoi zo douter na nguya na Nzambe ma sœur mon frère. Tout est possible à celui qui croit. Tout pouvoir lui a été donné dans les ciels et sur la terre. Jésus-Christ est le Tout-Puissant. Leur papa Yoki Bongo,
Papa lobi, oh, Seigneur, viens au secours de mon incrédulité. Même Yopé, renoncer na mote me 15 zamba sili sabubola, zamba pe son musal. Kolo Yesu Christo bik sa maladi na yo. L'air papa yandimeli Jésus. Jésus a bengani mulima be na kati na mwana. Mulima be ebimi esekwe mwana netu muto kufi. Bato bazalaki wana bazokaniseke mwana kufaki. Na kati na présence na Nzambe muto kufaka te. Jésus-Christ est le chemin, la vie et la vérité. Na moment bango bazokaniseke mwana kufi. Kolo atandi loboko. Oebimisaki Israël na boumbu. Atelemisi mwana. Même Yopé. Liloboy. Eza la compagnie na nguya na Nzambe. Loboko na Nzambe simba yo. Etelemisa yo. Jésus-Christ est le tout-puissant. Loboko na Nzambe etelemisa yo. Yo mutoso bambana kinase. Kolo manifester puissance na ye. Rien n'est impossible à Dieu. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Kolo zamba pambole liloba na ye. Pe apambole bino nyos. Tozali wana na mushiba sankus na commune ya Lingwala. Assemblée chrétienne Terre Sainte tokomona ba komi en grand caractère. Soko bengi biso na ba numéro yozo mona wana okozo biso même na WhatsApp. Programme ya prière tolobi que dimanche à lobby ezali de 7h30 à 9h30. Na semaine tozali de 17h30 à 19h30 et consultation prophétique ezali mikolonyos. Zambe na bomoy apambole bino. Pe mulimu na Zambe a continuer na amplifier liloboy. Bino batu bolandi yango même ba oba koya kolanda biso mbalasim. Esengwa mulimu sant pe kimia na Zambe etikala na bino bansu. Tokutani lendi.